Hello! Ezalaka bongo. Alors eza na mama moko ayaki komona nga, aye koexplike nga mpona libala ya mwana na ye. Mwana ya mobali nde tozoloba boye na minute asali AVC, asali AVC. Ti alingaki mobali, alingaki mobali po poto, amonaki eza poto ya mwana, andimaki. Ti bazobota bana mibale, mwasi motema nde wapi na Kongo epai ya tika chéri na ye. Mwasi atuni atia bon eza bongo, abi oui, so tokende kaka na commune, kaka atokende na commune, so tobalani omona apres mbula moko akota na bana nga bakopesa ngai. Donc moyen mibali mibale bakutana na appareil moko babenga eza te, mpo aza na 4 appareil, 4 numéro ya telefone, 4 mibali. Allô, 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 bonjour, je suis Maman Eliane du service traiteur de Conseil la Providence, la présentatrice de l'émission Préparons-nous pour le mariage. Allô, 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 bonjour. Bana bobenga ba maman, ba maman be bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi ensemble sur Maman Eliane tout. Bolanda ba conseil Maman Eliane tout. Bolanda mateya ya Maman Eliane tout. Napesi bino merci. Merci na bayeba ngai, bayeba linga Maman Eliane tout, bayeba linga nga mutu, na bayeba linga mosala parce que boa déjà bato. Eza na bango balinga Maman Eliane tout. Maman Eliane, je t'aime très fort. Maman Eliane, je t'aime très fort. Bazo Maman Eliane, j'aime beaucoup ce que vous faites. Donc wana deux personnes ba genre bato mibale bolingaka mosala na ngai, eza bango balingaka mosala, eza na bango balingaka nga motu. Me bino nyonso tu boza kaka bayebanga nde na bakaka bayebanga. Voilà, lelo ndenge na explike bino likambo moko, mama moko amonaki nga likambo etali kaka libala, libala oyo tokoloba ya commission, mpo bato mibale soki bayebani te, oyo abengi oyo abengi oyo asali bango connaissance, tokobenga yango ndenge wana ekozala commission bien, mpo mindele basalaka yango, mindele basalaka yango, so babenga yango ndenge nini. Tozomona ata lelo sur Facebook bato bazolingana via Facebook, babalani, bavandi, baboti mpe bana. Alors eza na mama moko ayaki komona nga, aye koexplike nga mpona libala ya mwana na ye. Mwana ya mobali nde tozoloba boye na minute asali AVC, asali AVC, alingi akufa. Akufa mpona nini? Mpona susi ya mwasi. Susi ya mwasi na ndenge nini? Ke mwasi azalaki awa na Congo, ye azalaki na mboka na biso ya poto kuna, ayebaki mwasi te. Mais ndenge ezalaka kaka bato kaka mwa masolo mwa nini, o fi wana azalaka bien, ah fi wana azalaka bien, ah fi wana azalaka bien, batie bango en contact, bakomi kosolola na fi yango, bakomi kosolola, bakomi kosolola. Mobali asali makasi, vraiment asali makasi, oyo asikoka mpenza, asali makasi, abeti libanga, abeti libanga, abeti libanga, azwi mwa makoki ekokaki, asali nini, atindi koto oyo. Ntango atindi mbongo koto oyo, bazwi mwasi, basali bademarche, mwasi aye poto. Mais ndenge mwasi ayaki na poto, ye mobali mwa buku na biso wana eloko bapesaka cas par cas, mobali azalaki nango te, azalaki na ye koleli, azalaki na eloko wana te. Ti mwasi aza na Congo, ayebi makambo poto te, ayebi te ke mobali aza na eloko wana te. Yebi ka mobali ayebisi ke non, ngai moyen na ya kuna eza te, voilà pourquoi na mandate ka famille baya kosala makambo, baya kobala yo, yolandaka poto, mpo soki na bino aya kobakisa so babiye kokute cher, famille ezalaka motungisi, famille bakotungisanga, emataki bokitaki boye. Bayokanaki ndenge wana mpona libala na bango. Nzambe mpe ndenge atikaka bana na ye te, babali mwasi, mwasi asimbi nzela aye. Mais ntango mwasi aye kuna na poto, ataki deja bafi oyo deja motu deja ese efongwama. Ntango ayaki kuna deja koto oyo, nzoka azalaki na molongani na ye. Ntango okomaki kuna na Paris, mpo eza lisolo ya bana Paris, ntango akomi na Paris, avandi kaka ndenge Nzambe atikaka bana te, basi balakisaki bademarche, tala ezaka boye, ezaka boye, akeka pa abwaki na ndenge na ye. Nzambe mpe ndenge asala makambo kaka bizarre mystique, bapesi mbala moko soso pembe. Mais boyoka lisolo ya soso pembe bapesaki ye, ye bapesi mpenza oyo ya bien wana, po eloko na biso mais ya bien nango wana oyo eza lokola bakolo mboka. Donc kanda mpenza azwi mpenza ngunda ya kito ya bien mpenza. Mais na continue te, boyeba eloko nini ekomeli mobali na biso kaka na AVC apeliwa. Avant na continue, oyebi babi babi ke nga mona na kati ya libala, il faut oyeba okipe libala na yo. Ata nabetela bino masolo, nga moko mpe nakipe yanga, naokita nano awa na se, nazwa bacamarade nanga moko bamama na biso mo awa na se boye, batekaka bamasango, batekaka banguba, batekaka bamanioc. Nake nalaki osolo masango na ngai, nguba na manioc, so na ye awa na badotokisa. Apo na continue abeta bino lisolo, mobali akwei na AVC na ndenge nini, mama na azolela mpo apena liwa. À tout à l'heure, Joël Kacha. Ok. Naza mabe. Tala kasi akozoya kozonga lisusu. Kiti ezalaka mwana mama, kiti ezalaka awa. Kopanza batubi bakiti batumbaka ngwazi moto esika na minute ya koti asukoli achange wana azotala sikoyo mobimba nanu boye te. Nasepeli na ma nakopeli nakasi balingi yango na bino sango ndeni mpona sala asala bambane. Mwana mati mwana atanga mwana atanga mwana ye mosala. Eza lokola, eza lokola ngabo. Chéri, oyo bino epai ya wuti batata bana boni, otamboli ndenge nini? Opesi ye nzela longoli chemise, azalaki mosusu akimi. Mapepe ezali ere yo mpo ezali oyo ngai te. Nga mwana tini na matina, na matina ana kopi na osala kama masamu ya kama matio kama motala yo kama masima yo kama msenga ya makelele tokana. Merci, hein. Ata sikoyo te se te oyaka bolingo bama mingi azo otekelaka nakoka. Alors, maman Eliane Nitu, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, maman Nitu, la providence. Na ba fête na biso nyonso tout. Totungisa mosusu te. Abongiseli yo fête no mpena bato na baye ekomi lokola VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait deuil, conférence. Donc yaka VIP. Maman Eliane Nitu met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya ba matériel, location ba voiture, oh ba CD, ba cassette, ye moko alukela no pa leader production, azongi bino très bien. Donc na yo moto olingo bala, na yo moto so obalaki olingo osala anniversaire ya libala na yo. Une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18 olingo osala anniversaire na yo. Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no pasteur sika premier anniversaire église. Maman Nitu azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très, très, très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. L'Afrique mange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes. Tout à l'heure, ok. Nauti ko ba mama na nga bateka yango ba ba copine. No oyebi mameli ya nini ane moto ya ba copine. Nauti ko ba copine na nga bateka yango ba na masango na sala na lushere na mai. Naseki nango babi mama Nitu. Yango oyo babwakisi yo. Yango komi na Kinshasa eh mwana. Yo yango babwakisi yo otalaki mosapi te. Eh mama. Yo otali na mosapi oyo te. Eh. Ozalaki na papa kobanga te. Bamosusu bameli me yo ozokende mikolo ebele ebele boye. Na biso soki otika papa. Ah, voyage vraiment un mwana tika mobali ata bino moko. Oyebi te. Mwana apesa conseil ya mabala soki nga mona lenge te naza exemplaire te napesa conseil yango ndenge. Bobanga na bino te. Baza ba voyage d'affaires. Tosala yango monsieur et madame. Omoni te na tosomba oyo hein. Na tosomba yango. Mpo nasalela papa hein. Nasalela papa mwa mpoka boye nde tovandaka mwa mpoka boye en amoureux. Na mpoka boye en amoureux tovandaka tozolia mwa manini masango nde tolela yango na Paris te. Tolia yango na ndenge ya Kin. Ah. Voilà. Olia masango na biso na mongo na biso. Mama ko na osala masango ya bina. Mama manyoko yango esala papa mpe biloko mama to basala kala oyo. Bakusa biso mayele. Mama masango manyoko osalela yango papa. So osali papa manyoko. Eza bien na masango. Yango wana nga mpe naosala masango na nga oyo. Natokisa yango bien. Tokobanda bwana amoureux avec mon mari. Tozolia tozosolola, tozolia tozosolola, tozolia tozosolola. Lisolo eza monene ya makasi nde nazobisa bino ke mama moko akotomona ngai na mosika taba na nkombo quelque part. Si bayebi ngai awa deja. Ayebisi ngai abi mama Elie, ngai aza problème mwana ngai ya mobali azalaka na poto. Mwana asali AVC, liwa eza pene na ye. Kala te mwana oya kokende nini mama ayebi te mwana ya mobali nde nauti kobino tout à l'heure ke mwana ya mobali azala na poto na poto na biso kuna soko azala na poto na biso kuna nanu azwi mokanda te aza nanu polele sikoyo ndenge ezalaka na quartier awa baninga oyo bayaka kaka nde bazongaka babetaki lisolo ndongo oyebi ke na mboka na biso kuna eza mpe soki bato basi bayebi ke mwa eloko ya nzoto yo oza na yango te omona ba basere baoboya so bamoki oza na mwa eloko ya nzoto te baosala nini baoboya na bango omona kaka aza na eloko ya nzoto te sikoyo kaka nde baninga bazalaka bamonelaki ye mutu bamonelaki ye fille moko awa so bamoneli fille wana bapropose ye Bato non, fille moko aza kuna boye na boye a bien. Bagu na yo ba oyo yo olingaka na quartier. Ah bon? Ah bon ouais. Topesa numéro na ye? Eh, topesa numéro. Ndenge na biso nyonso ezalaka so moko oza na mutu, mutu mpe aza na mutu tokosani. Opistole ka babenga yango ya piston. Opistole ka moninga, libala mosusu ezalaka ke okenda ata mosusu epa copain na yo oketambola Pendant koza pa copain na mpe moninga, omona mpe copain ya copain mpe asepeli mpe na moninga na ezalaka na ndenge wana. Bana mosusu tokutana na bafete, mosusu akutanaka na nzela mosala, mosusu akutanaka na nzela wenze, bamosusu bakutanaka na kati ya bus, bamosusu na arret de bus, bolingo eponaka esika te. Alors, ndeko na biso na mobali avanda na Paris, aza na ye parisien. Bayeli ye makambo nyonso bafoto ya bino kutu kaka likolo kutu foto ya basusu ntina te whatsapp kaka soki kaka batieli whatsapp yo motali makambo nyonso te eza boye eza boye apprendre oyo alese soki oapprouve c'est bon te tu prends soki oapprouve te tu laisses donc elekaki un peu ndenge wana bolingo mpe ebandi na ndenge ya ba whatsapp bolingo mpe ekoli nango mpe bien mpe bolingo mpe ekoli nango malamu nde bolingo ekoli nango mpe malamu mpo mobali mpe abandaki kosala Donc oyebi ke ata eloko wana eza nango te tokendaka mosala mobali mpe abandi kosala nde mobali abandaki kosala akokisi mpe mbongo ayebisi mpe mwa mwasi meme se mwa mwasi te eloko ya nzoto eza te ayebisi kaka mwasi ke non nga na koya te mpo soki nga na ye par rapport ya badepense esala biso malamu te malamu yo mwasi na kaka osala nini oya nga na koya te mwasi mpe encourage bi non oya na yo te ndenge olobi kaka na koya na yo te nga kaka nasala nini naya Oyebi kasi moto wana posa poto nyonso bayebisa ba eh, na ye na ye ok oyokani mpe na mobali mobali atindi mbongo na ye mobali abali ye asali bademarche bademarche epesi mwasi asali nini aye france eh, mwasi aye na france na biso wana babandi kovanda ti baa na province na kotanga komba province na bango te mpo bato bayotyeka mosapike eza ye wana naona ata komba province te Mwana mobali babandi kovanda na mwana mwasi akendaka mobali akendaka mosala mwasi akendaka mosala te sikoyo mpe ndenge bazalaki wana ayebisaki mpe mwasi te ke ndenge naza wana na eloko ya nzoto te ya komba toujours secret na ye ayebisaki mpe mwasi na ye te kende naza awa eloko ya nzoto eza te alobaki te agardaki kaka silence ayebisaki mwasi na ye te ntango ayebisaki mwasi te nzoka mwasi ndenge akendaki kuna na nsima awa mwasi atikaki copain oyo bazalaki na ye awa atikaki copain awa ti alingaki mobali alingaki mobali po poto amonaki eza poto ya mwana andimaki eza poto mais basolaki na copain ke yo ndima yo ndima na yo kaka kende ntango okende osala nini okobengisa ngai mwasi mpe ayeti nde mwasi akomi ovanda na mobali na kati ya ndako ayebisi mwasi na ye te ke ndenge naza awa nazalaka na eloko ya nzoto te ayebisi ye te mpo akendaka mosala bafutaka ye tout ça bazobima na bango mpe bien na kati ya ndako ntango bavandi ndenge ezalaka kaka ayebisi mwasi abi na mwasi te omoni ndenge eza boye Yo sikoyo fo okende mpe kobwaka. Bobwaka boye, mais bo comprendre kaka ndenge ezalaka. Ah bon, ezalaka ndenge nini? Ah, ezalaka boye, prépare ye mutu bien. Tala ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Entre temps mpe mwana mwasi aya bafi oyo deja basi balingana wana, azali mpe na mwa masolo wana na mutu, bato na ye, bakamarade na ye, bato na ye oyo azali na bango mpe kaka na mboka na biso kuna. Azali mpe na bato oyo deja bazalaka kuna. Bango bafungoli mpe miso. Bayebisi ke te omoni soki okei masolo ndenge ezalaka, masolo ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Mwana mwasi mpe akei komitika kaka nde boyebi baplace mosusu mpe komitika na komitika. Ake komitika, chance mpe esali ye, chance e sourire, chance e sourire. Ngunda ebimaka te, ngunda ebimi. Ngunda ebimi, basepeli na mobali ti. Basepeli na mobali ke, ah, tala kutu ngai nini? Tala kutu, boyebi kaka makambo eumelaka susu te. Au bout de 6 mois kaka, ngunda esali nini? Ngunda ebimi. Ngunda ebimi, mwana mwasi aye. Azali kaka nde basala ba démarche, makambo nyonso tutu wana. Après, mobali ndenge banda kosala eloko ya motu te, banda kosala eloko ya motu ndenge wana. Eya kosala ba 2 mois, ba 3 mois moko boye, akozwa mbongo te, mobali akozwa mbongo te. Kolo eloko akomi koconfisque ba mbongo. Boyebi kaka motema na biso mabe tozalaka kaka biso wana, ba zéro nde kaka tozalaka biso motema na biso mabe. Ye kotala te, mwa oyo ozwi mbongo te. Mwa oyo ozwi te, 3 mois mobimba. Azali biso na choix te, faki ayebisa ye vérité. Liboso banda kobomba yo te, omoni chèque wana, omoni boye, omoni boye, ayebisa ye vérité ke te. Madame, ngani naza awa, eloko ya nzoto, na nango te. Oyo eloko ya nzoto te. Mpo nini toyefaka malamu boye? Nayebi toyefaka malamu parce que eloko ya motu nde asalaka te, toko comprendre kokota ba détail mingi te, fo moi, bino ba ba kino, boyebi kaka te, kino ya moto ya babulu. Mwana mwasi sikoyo lokola azwaki ngunda ndenge wana, mobali sikoyo abandi koyebisa ye biki omoni oyo yo ozwi ya vraiment ya malamu koleka oyo, soki ndenge eza boye, soki biso mibali toke kaka malamu, toke tobalani kaka na zone, bo comprendre na oloba zone parce que bo comprendre. Soki toke balana kaka na zone awa, omona kaka to une année nga na kozwa parce que bakomaki déjà na bana mibale. Po nde nalobi ke eloko wana eumelaka te 6 mois, ce n'est pas que ntango aye kaka malamu au bout de 6 mois bapesi. Non, c'est pas comme ça. Wana obeta bino kaka lisolo ndenge nini ezala. Bakomaki na bana mibale, ti bazobota bana mibale, mwasi motema nde wapi na Congo epai ya tika chéri na ye. Mwasi atuni atia bon, eza bongo abi oui, so tokende kaka na commune, kaka atokende na commune, so tobalani omona après mbula moko akota na bana nga bakopesa ngai. Mwasi abi ah d'accord, bakopesa yo, bakopesa yo. Mwasi akomi kosala zigzag po azalaki mpe bana basi oyo mpenza bati, po ya des filles batimba ya basi oyo batimba vraiment bazali. Mwasi akomi kosala zigzag, mwasi akomi koloba problème, akomi oza bizaleli mabe, yo oza boye, yo oza boye. Mobali comprendre te, mais depuis oyo tofandaka no mabe na ngai omona yango te, ekomi kaka to na propose ke lokola ozwi eloko oyo tokende tobalana mpo nga mpe nazwa. Mwasi akomi o te, il faut nana réfléchir nano, il faut nakanisa nano, il faut nasabo nasabo. O réfléchir, okanisa nanu na ndenge nini? O te, il faut nakanisa nanu mpo na kosala kaka bongo te, il faut nayebisa mpe famille. Mais yo koyebisa famille ndenge nini? Famille bayebi eke oza femme mariée, nga nabali yo na mbongo, yo koyebisa famille mpo famille esala nini? Nga oza mwasi na nga, nabimisi mbongo, nabali yo na famille, namemi yo ntina poto. Mwa mwasi, nzoka mwana mwasi azalaki deja na makambo na ye, atikaka chéri na ye oyo azalaki mpenza chéri na ya motema. Mwana mwasi asali nini? Aboyi, aluki ba problème na mobali. Ntango aluki ba problème, aluki ba problème, abimi ndako. Lokola akutaki mobali na mwa ndako na ye wana, azalaki wana, ayaki na chambre, abimi. Ntango abimi, ndenge ezalaka makambo ba démarche kaka, aya na ngunda na maboko, azwi mbala moko, ake asali formation ya aide soignante, mbala moko embauche. Ntango bapesi ye mosala, aboti mapapo, abi voilà. Lokola azwi kote oyo mpe mobali ya kote oyo azanga kopatiente. Bino moko boyebi keloko na biso ya ngunda na soki oza nango eumelaka te mpona bapesa yo lifalansa. Mwana mwasi asali ba démarche, lifalansa ekweyaka te, lifalansa ekweyi. Atika deja mobali esika azalaki, ye abimi akei. Mobali akoma kokende, bana bazali, mobali azolanda, mobali azolanda. Mpo na nini oboyi ngai? Mpo na nini? Mpo na nini? Mobali le pauvre aza na eloko te, eloko ya nzoto eza te. Kolo mpe buku abanda kosala nango, kolo buku asali nini? Alingi akomi kosala ba zigzag, soki ata soki asali azopesa susu makoki na ye ndenge ezalaki avant te. Mwana mobali, mwana mwasi azeli ntango kaka asali kaka demande, kaka bapeseli falansa, aza kosala ba économie, awumelaki te. Mwana mwasi asimba nzela ye na mboka na biso a RDC ya mbanga ye, aye koningisa Zaire. Mwana mwasi koya ye a na mboka oyo, même lokolo na belle famille esika babalaka ye, atiaki ata likolo na belle famille te. Mwana mwasi asimbi nzela, ake asali makambo na copain na ye oyo atikaki awa, asali makambo na copain, bake babalani tout ça boye na boye. Ere babalani mpe bazwi mpe eloko ya mobali, visa ye bo. Ye na mobali bamati baye na mboka na biso, baye na France. Koya baye okomi kovanda te. Mobali ayaki kaka e yo oyebi te, nayeba te nini, me mwasi na yo kokende, akendeki Congo, azongi ye moko te, azongi ye moko te. Elakisi nini? Aa na motu na ndako te. Nini? Aza na motu na ndako, mwasi oyo yanga. Bino boyebika mabala na ndenge ezalaka ke oyo bazalaka lelo babwayani, lobi bazongani. Me mwasi malika banda kosala koboya kozongana na motema, mobali ayaki choix na ye te, ezalaki choix na ye te. Ayaki parce que ayaki makambo ya libala, ayebi ke eza poto na profite kaka. Motema nde etikalaki kaka na nsima apa ya tika pierre na ye. Mobali ya ye moko, oyebi ke mobali bayebisi ye soki tembe, kende na ndako na bango mpe momona. Mobali asimba nzela, aya asone. Ntango asone porte, nde naye kofungola, moninga mobali comprendre te. Moninga mobali, ata mwasi azobima kuna na serviette, moninga mobali asali nini? Afungoli porte. Mwasi ata kutu kobanga ata nini, ndako ndako na ye. Mwasi abi ye oyokaki na osango, sikoyo omoni ti abi sikoyo namoni elakisi ni abi ye kaka ndenge oyokaki, ndenge bayebisaki eza mpe kaka ndenge eza. Mobali na nga kaka sur place wana, boyebi bato mosusu akoka choc te. Eza moto mosusu oyebisa likambo. Nga namona moto akuti mama azolela. Mama ozolela nini? Oyo mpona koko akufi. Mbala moko asubi na bilamba. Eloko babi message eza na façon kopesela message. Mwa mobali mbala moko akwei na mabele, koko ya kwei na mabele. Mama oyo babangi ye, abengi popi omi na hôpital. Mwa mobali nini? AVC. AVC beti ye. Ntango AVC beti ye, lokola moto azangaka motu te, balingani basali nini? Bakamati, babengi Congo, babengi baparent, baexpliquer problème. Babi oh, yango ndenge toyokaki sango kaka ke aye, mpo ayaki na bana te, atikiki bana epai ya cousine na ye, ayaka ye moko. Toyoki sango ka ye, tokeluki epai na bango, epai na bango aza te, oyo azovanda na flat, aye komona biso te. Likambo nde eza boye, mama mobali mpe awa abeli, souci ekoti na famille. Mwana mobali wana basalaki makasi mpo batina na poto. Mama bango alobi nasali boye, koteka pondu, mombongo na ngai ya pondu oyo moto esalaki mwana wana akende poto. Na libota na ngai naza na motu te, naza kaka na mwana mobali na ngai wana, kaka ye moko wana, kaka parmi bana na ngai ya basi, kaka ye moko nabota mwana mobali. Nalobaki mwana mwasi akende te, mpo mobali aka likonzi ya famille. Mwana mobali akende poto mpo na respect ya libota na ngai. Mwana mobali ya bato abandaki kosala, mwana mobali abanda mpe kosunga baparent, abanda mpe kosunga famille, asunga bandeko na ye. Mais lokola mobali akozala ye mo te, foza na mwasi yango te, baproposaki ye mwasi, andimaki mwasi, abali mwasi. Me botala, babi kolia na mwasi, kolia na ndoki. Botamaka mwana mwasi asali mwana mobali ya bato. Sikoyo nde tozoswana bino boye, aza na AVC, mama ne a mpe maladi makasi. Boyebi mpe awa mpe makambo na biso ya moko mpasi, kaka moto akosalisa mama aza te. Ye wana nde abandi kosalisa mama na ye, ye wana nde abandi kosalisa libota. Botala mwana mwasi oyo, niveau akomisi vie ya mwana ya bato. Mais ye aza na ye bien, abénéficie poto, abénéficie ngunda ngunda kaka te. Lelo akóma na lifalansa, aboti bana mibale, et puis abengisika mobali oyo atikaki, amemi na poto. Yango wana bandeko, to banda kose méfier, kosala contact ya moto na moto oyo lokola azangi mobali, oyo azangi mwasi. Tokutana eza mabe te, eza malamu, mais botala baconséquence, botala makambo oyo ezokolela biso na kati ya mboka, na kati ya communauté. Sikoyo tosala nini? Tosala sikoyo nini? Mwana mobali nde tozoba boye, aza na situation critique, aza malade, aza kobela. Bino boyebi, boyebi ke soki moto akoyi na AVC, mpo abima ezalaka facile te. Moto soki asasali AVC déjà, mpo abima soso abika ezalaka faut mabondeli makasi, faut traitement makasi. Mingimingi babikaka te, mingimingi babikaka te. Donc likambo nakobeta bino na pokwa lelo yango oyo: soki omoni mwana mwasi ke mobali aza kuna te, parce que bato mingi bana mabala baguna bango te. Okomona mobali azalaki na Kini awa, ou bien ye awa na Kini azwi mwasi ake na ye, ou bien amoni mwasi na foto, ou bien amoni mwasi ya ba WhatsApp. Yebake moto aza na Kini oyo ozobengisa, soki oza guna ye te, akoya kaka po aprofite kaka mpo na vie, akoya po aprofite mpo na vie. Yango na bino bamingimingi basi na Paris baza ebele, mpo to mobima basi baza ebele. Nayebi te soki nalobaki soki omoni mwasi na Kini kobala te, je ne sais pas. Bokolobaki mama Eliana alobi mabe, nayebi te. Mais ndenge namoni, soki oza na poto eke mwasi aza na Kini, en tout cas faut kose méfier, faut kosala très très attention. Ye okolingi na motema na mobimba, ye avant apesa bolingo amoni nanu poto. Avant ye alingo, alingi nanu poto. Eloko ya liboso, moto aza na Afrique, soki yo olingi ye, eloko ye liboso akolinga na motema nde kozala poto, première position. Deuxième position kozala yo. Pourquoi? Parce que yo na ye boyebani te, boyebani bizaleli te, bomonani kaka na bafoto, bomonani kaka na bawhatsapp. Lokola boyebani te, ya kolinga liboso poto. Première position ezala poto, deuxième position ekozala yo. Nayebi te sikoyo situation mwana mobali aza nango. Nayoki nde susi mpo na baparent na ye, mpo na bandeko ne. Bino boyebi ke na mboka na biso ya Congo, biso bato nyonso bana bozwi moko te. Awa na biso soki ozoleka na nzela, omonaka mama, mama peta ndai ya, peta ndai mbondo a, mama peta nda mbondo, mama na na njaya, mama na ye te, peta nda mbondo a. Nake kotala famille moko quelque part, mwana moko azoba soki kaka atiki ka sike wana kaka soki atiki fanta wana nga mona komeya fanta wana. Bana baosala discussion mpe nga nake kotambola bazoloba soki kaka atiki fanta wana, sikoyo ya moto azoba nga na oteyaka soki atika fanta nga mona komeya fanta wana, mosu oyo komeya yango nga mona komela, nga na komeya fanta wana, soki atiki fanta wana nga mona komeya yango. Donc mona mpo amela kaka boisson sucrée eza pasi. Bandeko, soki oza na bandeko no na kati ya mboka na biso, s'il faut kosalisa, salisa. Ah, eza boye, s'il faut kosalisa, salisa. Soki babengaki tolie te, kokanga motema te, tinda balia. Soki babengaki moto azobela, kokanga motema te, tinda monga traitement. Donc conseil nazalaki nango lelo, lisolo eza kutu conseil te, lisolo nalingi kobetela bino lelo yango wana na bake émission ya biso eza pour le mariage, eza mpona kobebisa te, mais mpona kobongisa. Sikoyo bino baye bazotelanga bokoloba nini? Eloko mwa mwasi asali, qui va encore conseiller moto ke te na na fimo boye na kini nayebi ye, futela ye biye aye na ye poto? Est ce que soki otala émission oyo okozwa so na courage ya koconseiller moto ke fimo boye na kini bala ye? Non, bino mpe bandeko na biso tabino na poto, biso mona poto toyebani kuna, ata eloko ya nzoto eza te, toyebani, tomesana na toyebi ndenge tozalaka. À quoi bon? Oyebi ke oza déjà kutu eza handicap. Soki oyebi ke eloko ya nzoto eza te, koluka mwasi na kini te. Soki eloko ya nzoto te, koluka na kini te. Tobundana kaka nde tobundaka na poto, zwa kaka ya poto, zwa kaka ya poto, kovanda. Tala nanu mpasi asali AVC na ntina, atali nanu ke eloko ya nzoto eza te, atali ane nyonso to ye asali ba économie, atali ke naza likonzi ya famille, nakobengisa ndeko na nga mwasi, mais non, nabengisa mwasi mpo mwasi azalaka soutien, mwasi aza pilier, mwasi nde asungaka mobali mpo aavance. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais il a trouvé, Bible peut faire préciser que celui qui trouve une bonne femme, Bible le même sera que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Ok, frère, une bonne femme, lui il avait trouvé une femme, il n'a pas trouvé le bonheur, par contre il a trouvé le malheur. La place à bonheur, il y a ce malheur. Famille oyo pasi, famille mawa, likonzi na bango ya famille, moto na bango bande kosalisa bango, lelo asali AVC. Basi mpe toza mabe, kolia na mwasi, kolia na ndoki. Ovandi na mobali bambula na bambula na kati ya ndako, boboti mpe bana mibale, motema no kaka pa oyo otikaki na Afrique ti ozwi omeme na poto. Sikoyo culpabilité ndenge mwana mobali wana asali AVC oyo yo obengisi wana, comment voulez-vous que yo mpe mobali déjà mwasi aza déjà mobali mosusu bakushaka na ye, bazalaka baboti meme bana, bafui ebimi, yo lokola otikali mobali wana mpe mobali ya lokoso, oye potoka mpe mpona lokoso, parce que soki oza mobali ya mobali, mwasi aza kota ndako ya libala, azalaki copine na yo, oui, ake babali ye, oui, akoti ndako ya libala, yo osali kaka ti arécupere yo kaka, me yo mpo mobali te, mpo ndenge asali yo boye na nsima na yo mpe akosala mpe kaka bamosusu wana ndenge asali. Ndenge asali oyo, ndenge mwana mobali wana akoti hôpital lelo, mwana mobali wana soki akufi, conscience na bino mibale, conscience ya yo mwasi na conscience ya yo mobali ekozala ndenge nini? Est-ce que okotia mabolo mwana se banda kosambelaki Nzambe, okokosambela ebembelali na morgue, okokoza mpe biloko ya kolia olie, otie na monoko mpe olie, ebongo ntango ozotala bana ke papa nyonso akomi na situation oyo, baza nanu mike, ebongo bana soki basi bakoli, ke soki papa biso aza na situation oyo, mama aza, omoni nini famille ekamona, omoni ndenge nini bana bayinaka mama aboti bango, ke mama oboti bana na yo, me bana bayini yo, ndimi mpe te bana bayini mpona situation oyo papa akomi bateke. Soki papa biso aza na situation oyo ozali mpona mama na biso yango, papa kuna, me bana bakolinga yo te. Soki omoni kolingi motu te, kolinga mbongo na ye te. Soki olingi motu te, kolinga te mpona profit, eza lisumu makasi, eza mabe makasi. Bolingo ya intérêt eza bien te. Ozali na awa na mboka poussière, ozomata wewa, ozomata ketch, ozomata esprit de mort, mais moto alongoli, obosani moto alongoli na vie ya ketch, okomi komata metro, obosani ke obandaki kolia kaka une fois par jour, banda ntongo etalaki okolia te, okolia kaka na butu, obosani nyonso tu wana, okamati omemeli ye malheur, mais eza malédiction. Bolakisa bato oyo babali nanu te, oyo balingaka mpona bato mpona baintérêt te, eza bien te. Totika linga moto mpona motema na yo olingi ye, mais Mabala eza ebele ke bato balingani bauta dans le néant, babongi bauti dans le néant. Yo mpe papa mpe lisusu soki okotala mpe émission na yo, émission oyo mama alingaki aleka, mama alobi te, bana na basi alobi te, mama koleka te mpo bato quartier bakoyeba yo, balinga bakoyeba kozala bien te. Soki okotala émission papa, oza nanu na bomoi, mitala mpe nanu yo moko eloko nini mpe etindaki okende koluka oyo aza na Congo. Bana basi ya Congo baza na mayele moko ya kosakana te. Donc baza awa ba raison na bango, aza na telefone ya Tigo, Pierre abengaka na Tigo, aza na telefone ya Orange, Jérôme abengaka na Orange, aza na telefone ya Vodacom, Jérôme abengaka na Vodacom, aza na telefone ya Africell, Antoine abengaka na Africell. 4 4 4 appareil aza nango wana, 4 mibali. Soki aza na Pierre akangi bapareil mosusu, atikaka oyo Pierre. Pierre amonaka ye mwana malamu makambo mame ndenge nini soki toza na telefone esonaka te, parce que moto aza na numero wana, mobali mosusu aza na numero wana te, eza kaka Pierre na baconnaissance. Soki aza na Jérôme afungoli Tigo, ndenge bafungola Tigo kaka Jérôme moto akobenga na baconnaissance. Donc moyen mibali mibale bakutana na appareil moko babenga eza te, mpo aza na 4 appareil, 4 numéro ya telefone, 4 mibali. Aa na mobali asombelaka ye kabelo, baoyo balinga kabelo, aa na mobali asombelaka ye kabelo. Soki aza na mwa voiture, aa na mobali atielaka ye carburant, aza na mobali asombelaki ye elamba, aza na mobali atindaki ye na Dubai. Ye mutu moko kindumba ekomi makasi na RDC, kindumba ekomi makasi ya kosakana te. Mokili lelo eza ya kobeba. Bana mboka lelo balingi mpe kaka lolendo, balingi kovivre na baconcurrence, balingi komona ke ye amemaka RAV4, balingi komona ke ye akendaka Chine, balingi komona ke surtout soki otali na baoyo wana mibali bazozala bavictime ebele, mibali bazowuta mpe poto oyo bayaka kolinga bakutanaka na makambo na bango. Bana yango bazoba bamere yo kasi tolingaka bango mibali ya poto eya koshina ti toshinani nga ashini nga nzoto nga mpe na shina biloko aza nango. Soki oza mpe miso elala mobali miso elala o flat babotolo na flat, okomona lelo batindi bato intel bokende kosenga moko parce que ayebi déjà ke balocataire bafutaki, bokende kosenga moko boye, bato bayaka kosengasenga bambongo, ye moko déjà koperaka na bango na 10 heures baoyo bayo te, oyebi ke il faut futa eloko mbongo boye boye basengaka, okamati obimisi ntango bakobimaka boli na 15 heures atindela bamosusu na 18 heures. Na mibali mpe bozwaka nano mayele te, ata mpe tolobi, ata mpe tolobi mibali bozwaka mpe kaka mayele te. Donc nazalaki na mposa kosana bino lelo, napesi conseil na bana basi, tout se paye ici bas. Soki olingi motu te, kolinga mpe poche na ye te. Na bino mpe mibali motu boza ebele ya basi batondi na poto mpe bazotula bo ntango na baeglise baza ebele. Soki oti na baeglise babi kaka tosali na bacélibataire baya tosala pa bazalaki ebele. Yo oza na mokanda na poche te, eloko nini etindi okende kolinga na Kinshasa oyo? Bana basi ya Kinshasa baza deja mitu eza bakoma lolendo kosangana te, surtout soki kutu abimaka mwa ketch na ye, mais yo obebi ti lelo oyo akokosala na matanga tata mwasi akufaki wapi na Masina, po ayebi ke yo oke Masina te, okamati opesi. Ntango akutana baboma bamama, baboma banoko, baboma batata mwasi nyonso mpona koluka nini? Koluka kaka mbongo. En tout cas makambo na bino yango osala bino lelo yango oyo napesi nde conseil na bino mibali ya poto, papa na poto, basi baza ebele, surtout soki oyebi ke oza incomplet, tika mindondo okende kolinga libanda. Tala sikoyo yo wana na kati ya maladi, ye na kati ya bisengo. Oyo nani ayemba ndeko na biso ti oyo ndako ndeko na biso oyo ayemba nzembo nini? Mokolo na kokufa soki nini, zala na nzembo na nzembo efoya ntango yango na maboko ya mbanda, eske yo kozala nanga? Ah, nde moko mpe nayebi bien te, ya nze moko ya nani ya pauvre na biso kosala mo repose mpe emenea oyo ayemba la rue ke mokolo na kokufa, est ce que kutu yo kolelanga ntango wana kutu ozala maboko ya mbanda? C'est ça, na oza deja na maboko ya mbanda, moto asali nini? Tika natala manioko, pardon, bana nanga azokende lela, tika natala manioko. Mokolo koyokanga nawe, eske yo okolela ntango ya maboko ya mbanda? Eske yo okozala sango na nga na matoi na ye? Mokolo koyokanga nawe, eske yo okolela ntango na maboko ya mbanda? Eske yo okozala sango na nga na matoi na yo lokola mopaya? Yango oyo akokoloba mamele nayebaki babiso nanga avanda na lola, nafanda na lola te, nga avanda mokili ya Nzambe te, nafanda na lola te. Alobi bien koyokanga na we, estce yo kolela ntango yango oyo ozala maboko ya mbanda? Yango esalami moto aza na AVC, soki lelo akei mwasi na kolela, akozala maboko ya mbanda ti. Akozala maboko ya mbanda. Moninga alongaki na poto, moninga anyokwami mokanda te, sans papier ya bato, asali effort, amemi yo. Mais tala makambo osali. Bino mpe mibali eteyaka mpe bino, bopusa. Bopusa ebele ya basi batondi na poto, bopusa. Ebele ya basi baza na poto, bapapa. Eloko nini yango bolukaka? Deja nanu kende konyokoma ba démarche. Ntango deja so ozwi deja mwasi awa, akomi na charge na yo, responsabilité ekomi ya yo, charge nyonso te ekomi ya yo. Eloko nini bolukaka nini bapapa? Ebele ya bana basi baza kuna, bafemme seules baza na bango ebele, oyo mpe nanu babala te bazali, oyo nanu baboti te bazali. Kende na église, mpo bazalaka mingi na baeglise. Soki okende na église, kota na église mosongolo, banda kosambela, okokutaka célibataire moko kuna. Célibataire moko ozalaka kaka kuna. Tala sikoyo mpasi okoki kotia na kati ya libota. Yo wana na AVC na mbeto hôpital, ye na bisengo, yo na mbeto hôpital na AVC, ye na bisengo. Mokolo koyokanga na we, eske yo okozala ntango yango na maboko ya mbanda, eske yo sango na nga na matoi mayo lokola mopa. Ba musicien bayemba, oyo ba musicien na yango biso bino ba inspiration boye. Ba musicien boya makambo, hein. Oyo ba nzembo mokili eza mabe, eske nzembo oyo nauti loyembela bino, eske eza mabe? Non, namoni mabe moko te, po oni emene ayebaki lisolo yango, abi bien mokolo nga na kokufa, eske yo kozala ntango yango kozala maboko ya mbanda, eske kuta kolela nga yo kozala maboko ya mbanda? Bozoma makambo oyo toboyaka banzembo, oh, banzembo mokili, banzembo kasiko mwana mobali oyo Joël Nakosi. Bamise bayeba koyemba, inspiration oyo bamise bazwaka ngo wapi? Nzambe, bazwaka ba inspiration wapi? Ayebi mpenza. Que ton âme repose en paix, hein? King Kester oyembaki nzembo oyo, hein? Mokolo koyokanga na we, eske yo okolela ntango yango na maboko ya mbanda, eske yo okozala sango na nga na matoi na yo lokola mopaya? Nayembeli yo nzembo oyo lari ezali mpe liteya. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusa kumuna Nzambe anubele Chanel bana betu. Bons. Bye bye.